fête Afrique. People, Bino, Bobengami, Bino de Malabi, Bosa, politicien. Boye Bandenge, ya Fotam Bisaka Congo. Boye Bandenge, ya Fotam Bisaka Afrique. Sombile, Tisengelanga. Simautoko, Simoyampadi, Lumumba yani mwanako. Histoire africaine zamolayi, lelo tozana solution nini ye. Tobanda basi na bo bebe, tokoli nango kokufa kunyama na zamba de. Bonangai na boyi. Quand on a qui ma mathématique, les jours on a discipliné la mathématique, n'a pas de peine à me effectuer. La cambre, les mathématiques, c'est là qui n'a pas pété boy, ils sont là qui mango. Oh, il a pété ou tu vois. Beauté, magazine Kimbango Noti Aventure, ezali inspiration ya yeme Kimbango d'Antungunwa, Kimbango d'Anzenza, Kimbango le grand homme, Kimbango le tout autre, Kimbango le libérateur de la race noire. Kimbango abandaki ko sala mosala na ye, yambo ete existence physique na ye ezala na senatan. Kimbango etobanda komona ete soki mwana kufi, le simple fait ya kotanga kombo ya Kimbango, mwana pe azongi na kati na bomwe. Kimbangu pe tosengeli koyeba ete asala ba réincarnation ebele awa na sena tango yangwana tokozalaka na rigueur te na bao bakopesa ka date mutu na mutu na ndenge na ye pamba te effectivement Kimbangu aya ba tango balolenge ebele kati na mokili. Kimbangu azali akozala pe azalaka toujours à l'avance na temps, c'est-à-dire aza en dehors ya temps na ya espace. Maloba ya Kimbangu ezali esprit, c'est pourquoi evivifiaka. Na magazine Kimbango Noti Aventure, to salaka na émotion te, to salaka na sentiment te, to salaka pe na intérêt te, kasi to salaka pour le bien-être universel. Kimbango étant une créature du bien-être universel, il faisait tout, pas pour lui, mais il le faisait pour les autres. Na jubilé ya RDC, to mona kiango, na 51 ya RDC, to mona ki ndenge nini RDC, malgré babotau ya RDC, malgré ba fiasco ya RDC, malgré ba erreur accumulée ya RDC, kasi RDC a salaka lokola ko se démarquer muke na ndenge na ya kozalaka pona tina na ko fêter centenaire 50 ans na ye. Zokande pona etali centenaire ya Kimbangu e koki kozala ya momesano te e sengeli ezala ya bokeseni. C'est pour cette raison de tozali koloba ete ba oyo bazali bien avisé ya Kimbangu, ba yebi ma mazali koleka, mayebi mayema koleka, mayebi nyonso ezali kobungisa mapona tina na centenaire ya Kimbangu. Centenaire ya Kimbangu ezali na mbano moko yazali kopesa bao ya ye, ezali mbano ya kopesa bango courage, kolongo ko dissoudre kati na bango ego ya esprit ya peur. Pamba te la peur, dans la peur il y a la destruction des valeurs, dans la peur détruit, la peur bloque le pouvoir mental, la peur rend aveugle. Pour terminer, na centenaire ya Kimbangu tokokili susu kozala na kobanga ya maïto kobanga ka chaque jour te pona kotilisa la peur de la pauvreté, la peur du péché, la peur de l'erreur, la peur de l'injustice, la peur des coups, la peur des bêtes, la peur de l'opinion, la peur du diable, la peur de l'enfer, la peur de tyrannie, la peur des injustices, la peur de la mort, la peur de l'au-delà, la peur de l'inconnu, la peur du surnaturel, la peur de la tyrannie, la peur de la divinité, la peur de la maladie, la peur des accidents, la peur de la faim, la peur de la soif, la peur de la guerre, la peur de la révolution, la peur des événements, la peur des phénomènes naturels, la peur des fantômes, la peur des sorts, la peur des chagrins, la peur de la souffrance, la peur de solitude. Toutes ces peurs installent le désordre dans l'homme et embrouillent l'esprit de l'homme. Merci beaucoup pour la libération. Il y a solo thème nabiso de l'Ezali. Le monde appartient aux initiés. Tala oyo tokosola pona moi ya lelo bozala attentif. La Congo, people, twenda mundi l'Africa.
ezali momesanga biso ya oyo nyonso touti komona awa nde ezali eloko oyo tokatanaka na yango biso bayindo soki tozalaki koumela lokola touti totala awa sikoyo nde bapasi bisoza na kokati na se na ntango ezali na yango katala mbesama oyo ezali momesanga osema nano bokende komikali bokona nkambu na nsima na ngombi tokosa kati aoyo ezali na biso Matondo mingi papa journaliste Congo buja kala Congo buja kusoma yale mzee kaza kilika fika kala munti ya Congo e kila mwana Congo kabaka popa intro bantu mutaki nzonzi loga kosuka misango binda mu kisonga mono nkumba mine landu mambo ku Congo mama vu mu bila kinkanga nzinga dada vu mu bila kinkumba panzu kaka vu mu bila kikuimba ntsapu yena mfumu mvala tatumba nyu ya yansilulu mwana wa longo mu Congo ya mbumba kinga kyatia nitila bakulu akipwanzi nzole nti wabuila mbandanu kauti nanga mvulako bandarisha mbangiza sulu mbangiza toto bamute baya yenge kieno yenge lyaka yenge mutatoka mase matondo mingi papa langu lesama mu Congo tozali kotola lelo na tene na biso ezali le monde appartient aux initiés mokili ezali ya bainitiés kasi mokino na biso ya yambo pamba te lelo tozali nano honore na présence na yo mpe na bana ya kave ya yano nyonso ezali osemonini mpona magasin kimbango lesamaki na ndenge osili kondima biso lelo tosolola elongo na bino pamba te mosala biso yali kopandisa mokilimba na baye nyonso ya kimbangu mpo tokobengaka bango univers kimbangu kakanango papalango ezali kolobama ete mokili ezali koappartenir na baoyo babengi bainitie yo lobini na likamwa iti wapi elo mamane matondo mengi papa journaliste liboso ete na kosa tovanda ai kona no question so qui répond c'est ça nini matondo mengi papa journaliste na mutuna liboso to costa pona kopesa réponse na mutuna oyo tuni na sengi nanu na ba ndimi ya makesa ya KBM binwani gambita ndenge balatara kurere rouge esengeli basengela rouge wana mbwaki ndolo no mbwaki yimu kisonga ngansisi lendo nganzi siya meka yeulongo ungeti kusalilanga ingolo za kungene kumungeti kokilanga imu kubikansa munakala wa nsisi ku Congo ungeti kusalilanga yakala watengwa wayela wakula mwabanza yekubama munwani na Congo mumpasi zilenda kutukunga inga ungeti natanga sinsu kya kuyayanzinga yakala kwa nsisi nyona fweni beni tina onga bonso nkosiengo batini nanga soko muntu mukumba mfumwe tole mwanda Congo tulombilipo indeka Tondele papa journaliste na likolo tina se eloko moko te koyiko sala masoki ba initié ya ngote un mécanicien ababenga ba mécanicien abata kobongisa ba camion esengeli ba initié ye ndenge ba bongisa motuka mutu nyonso oyo aza na mokili azalaka initié na bato ya mokili bato oyo basalaka na molimo bazalaka initié na molimo bato ya mokili na bato ba initié bato oyo ya bango bazalaka puissant et bazalaka capable ya kosala oyo esengeli basala na initiation oyo bazwi tout comme balobaka le monde terrestre et le monde univers appartient aux initiés donc biso nyonso ti tozokotela maboye tozali initié dans le monde spirituel ou dans le monde charnel. Kasi ya solo na motuna na yano pesa biso soki to libongo kamba te lelo soki parce que ezali na mokili ezali komona ete moto neza kopesa moto pasi mpe bokabwani ye okota mingi meme kati na bafamille
nandisa kaka na bangambo etali ba initiation c'est pas la initiation kama et to lobi sikoyo boye pala ba initiation bazali na kati na mokili bakozala ka ndenge nini na ba bazali initié kama ndenge nini bango na ba bazali initié kati Matondo mingi papa journaliste initiation ezali kozwa mystique kopesa kati na mutu ba bazali initié spirituellement bafongama misu bayebi mutu eloko oyo yatikali kolia na ndako ezomona na mutu te ezali mystique donc initiation ya monument amonaka makambo initié na nzela ya kobikisa batu likambo oyo moninga ayebi te tata nzambe te moto akitaki mpo ya koaprendre bakoko na biso ndenge ya kosalela banzete ya kotiretele bato ou bien nzete oyo kombo nango ingandi luzibu mosala na ye kofongola nzete oyo kombo na ye ba qui signifie ainsi soit-il nzete oyo kombo nango nzizila qui signifie résistance tata nzambe te moto apesa bakombo wana mais mulimo oyo ezalaki initié dans le monde spirituel ekiti eye kolata nzoto ya mutu charnellement nzoto wana ekomi mystique nzoto ebandi komona makambo ya molimo yango babengaka ngo quelqu'un qui est initié spirituellement azosala makambo oyo baninga bakoki kosala te donc mutu oyo azokomona monument aza kobikula ezali don na ye esprit wana ya kobikula ye kolata nzoto ya mutu wana abandi komona oyo ekundama na se ya mabele oyo eza na mapata oyo ezoleka na mopepe oyo eza na se ya mai oyo eza na moto ye azomona yango mpo azali initié spirituellement mpo initiation wana eutaki na tata nzambe a partir ya esprit tata nzambe atina kati na ye acharge eloko ezali initié eye kolata nzoto ya moto ndenge mpe tomonaka tokoki kozwa cartouche oyo batiaka na monduku soki cartouche otie yango kaka poudre de chasse ya pamba ata obeti nyama ndenge nini apres obeti mutu ndenge nini ekosala réaction te mais oyo ezali initié batie yango sikoyo baplan eloko moko ya mutuya eloko ya makasi oyo ekodissoudre oyo ekosala événement yango nde babengaka nani cartouche wana ezali chargé soki tolongoli na cartouche tokoti na munduki soki balongoli nani gâchette chargeur munduki etikali ya pamba neti nzoto kaka ya mutu ntango batia yango cartouche nani chargeur ekomi alimenté ekomi chargé nde initiation esali dega ok matondo mingi kasi papa landu lesama mu Kongo bazali kosola mpona initiation toyebi na malamu ete bainitie oyo koloba na biso kasi bazali koloba na biso mokili ezali ya bainitie nde touti kozongela kasi balobi na biso mpe lisusu ete RDC Congo ezali ya kimbangu ezali ya mzee Laurent Désiré Kabila ezali mpe ya Lumumba yango mpe eyembana na makanisi na yo la Congo point de vue na yo na likambo matondo mingi soki tolobi RDC ezali ya kimbangu ezali ya Laurent Désiré Kabila te pe ya mutu nyonso na ngai moko spirituellement dans le monde spirituel RDC n'existe pas non non et non dans le monde spirituel l'RDC n'existe pas et si l'RDC existe dans le monde spirituel na monde spirituel ezala dirigé na nani mais je sais que Congo ezali spirituel et existe dans le monde spirituel pour ezala dirigé na archange Mwanda Congo parce que RDC ezala dirigé na monde spirituel na nani donc dans le monde spirituel RDC n'existe pas car l'RDC c'est un pays fondé par les Belges fondé RDC Belge a fondé RDC, ce qui est monde spirituel. Ezali na Belgique, voilà que on demandait RDC, Belgique et des aliments spirituels nani papa Nicolo et tout ça ça va faire. Donc ce qui Belge ezali spirituel,
donc Diego Kao yende nzambe kuna yende sikoyo nzambe ya RDC donc ce qui n'a eu qui malamu bao bazali koloba le Congo ya Lumumba ya mzee Nonzi Kabila tout ça bazali komikosa c'est charnel bazo luka mbongo bazo luka ko dominer Kingandi. Papa journaliste oyebi tata nzambe soki azali te satan te mpe akozala te esika tata nzambe azali satan nde ayaka mpo ya kosala mosala soki tata nzambe apesi bana na ye 300,000 mpo balia satan akoya na 600,000 mpo balia siko banani bakolia ebele bakolia mingi banani bakolia moke donc na yango tologi so tozwi sese wana c'est parce que molimo ya tata nzambe ntango ezali kosala satan aye na molimo na ye le double pour endormir la population mais ba initié ba visionnaire bango bamonaka mabe na malamu en avance yango monaki ke tango mundele ayaki na Congo na Afrique plus précisément na Congo na Njotila ebele bandimaki te religion et christianisme ekota bitumbe salamaki makasi babomaki ba Congo batumbaki bamboka batumbaki basi bapakoli mafuta batie pembeni ya moto tia kokufa mpona nini bakotisa christianisme na makasi c'est une colonisation donc tata nzambe apesaki mwa ta ya moke mpona bato ya mokili basepela me ntango na ntango kokoka bato ya mokili bakosimba mutu ndenge mundele asimbaki mutu le 4 janvier alukaki makala po apakula ye bakoma moyindo epai na yo na yebi te mpo na yo ozosala mabe mundele asepeleza na moyindo sepeleza na moyindo matondo mingi bandeko batali mpe balandi kasi na mokili mobimba barasi nyonso ezala barasi na biso ya noir ezala bacouleur bazali konyokwama na maladi moko babengi universel ezali maladi ya kobanga kobanga esali ete existence ya biso bato ezala existence spirituelle ezala existence morale ezala existence charnelle nyonso eza ya kobebisama na ntina ya kobanga kasi papa landu yo obangaka te tomonaki yango na ntango okangamaki injustement tolobi yango na ngolo epai ya kosalaki plus d'une année et 3 mois na bande eza bongo alors que 3 mois avant otalisaki déjà ke likambo kozali koya il se fait même que ochangeaki même habitation otiki eske ozalaki kokutela oye na place mpona kopréparer arrivé ya oyo ezalaki koarrive mpona yo kasi yambo papa landu opesa biso réponse ndenge nini yo obangaka te qu'est-ce qui se passe po obangaka te ozomona baévénement ozali korésister maladi oyo ekaze mokili mobimba ya kobanga yo epai na yo ezali te na kosenga nano na revete ya régie apesa biso extrait ya baimage ya témoignage nayaki kofilme awa nayaki kofilme awa tuna na bazokende na yo kana yaki awa ezoni ezalaki na filmaki awa régie pesa nano extrait moke nsima na kopesa biso extrait moke wana nde na kopesa oyo maloba oyo et en plus de cela alobaki na biso ete gouvernement par l'entremise ya porte-parole à la police balobaki na biso ki papa landu azali les premiers terroristes féticheurs les grands terroristes féticheurs du monde. Mwana nzambi welulendo kungombe ulata budeya ye. Semwe yaya, semwe yaya, silundani kujenduna. Semwe yaya, semwe yaya, silundani kujenduna. Sokani obako. Matondo mingi papa journaliste pour la deuxième indépendance oyo fumukema malobaki mayele ya mokili ekosuka. Tata Nzambe na tango atindaka ba envoyer na ye na mokili baya kolata nzoto ya mokili
Mais molimo oyo achakati na bango, molimo wana nde ezalaka na kobanga te. Po molimo wana emonaka oyo eza na sima, oyo eza na liboso, oyo eza na molili, na oyo eza na mpwasa. Eyebaka makambo nyonso ndenge ezolekela. Yango molimo wana ezalaka na kobanga te. Molimo wana soki elati nzoto, nzoto pe ekomi resistant. Po nzoto nde molimo nde edirijaka nzoto. Nzoto akotinda mande na molimo. Soki balobi ke ngai landu mambo na bangaka te, ezali molimo oyo bapesaka te po atia kati na nzoto oyo yango nde ebangaka te. Me ngai molimo wana nde yango ezodirige nzoto oyo bape mokili bazomona oyo bazobenga landu mambo. Yango ozomona ke nzoto ebangi te. Grand féticheur Terroriste du monde plus que Bernadette. matondo mingi bandeko batali pe balani oyebi likambo tulubama awa na langue de Congo ezali ya kusangana te oyebi niveau ya Bengdane kamata niveau ya ba initié nyonso baza na gouvernement bakende politika na se balo bakiye azali oyo bauti kuluba wana nani grand féticheur terroriste du monde plus que Bernadette. Ndapi na yebi yete ce qui azalaki nani pour vous dire que tozali na intérêt ya kokangama na molimo soki tokangama na molimo tobanga lisusu te maladi ezali koekrase mokili ekozala ya biso soki ozali na moke ya kobakisa soki ozalilangaki mpona kota na motuna mosusu matondo mingi papa journaliste nakanisi nalobeli mpona mosuni nzoto oyo ya landu mambo soki totali ya vita kimpa molimo oyo ekitaki na nzoto wana ya mwana mwasi wana ya âge de 21 ans nzoto ekoki kobanga meta molimo ye kokota ebandi kosala kati na nzoto mpe elongoli kobanga akomi nyonso ekoka kati na ye ndenge moko mpe na kimbangu oyo tozoprone biso nyonso ke no mfumu kimbangu mvulunzi kimbangu me bisoki tozoprone mvulunzi kimbangu mfumu kimbangu fo tolata molimo nso tolati molimo wana kobanga ekolonga na bato baoyo nyonso baza kolobela kombo ya kimbangu mais soki bazobanga eke bazoprone kombo ya kimbangu ndenge na bible baloba maître jésus alobake kaba bozo mbotu nyonso alobaka mfumu aza mokonzi akota na mokonzi ya lola te matondo mingi papa nandu ya solo tozali na likanisi moko oyo bato mingi bazali koloba likambo ezali na este ezali epai na epai balobi ekozala malamu nde tozala na bomoko soki tokomi liboke wana nde epesi makasi na makasi wana nde tolongi nzoka nde tozali bakongole soki tokiti na ville awa na Gombe soki okoti na ministère ya oyo okuta de huissier jusqu'à ministre ekolo okoti na ministère mosusu nani aza kuna mokonzi wana baoyo ya ye ya ekolo na ye nde babandi na huissier tina likolo baza kosala ndenge wana partout kasi kokama na biso yambo ete mundele aya balobi na biso ke na baroyaume na biso ezalaka prospère kimi ezalaka nzala ezalaka te ezalaka kolia malamu mais uta na oyo kolobela biso ya conférence africaine de Berlin esalemaki epai oyo bakendaki Congo merci nde toye komona makambo eyekoli ntango bango moko mindele bazalaki awa tozalaki kosala mwa semblant moke kozala lokola koyokana uta bapesa mokongo bakenda makambo ebeba kobeba papa nandu na oyo etali yo na likanisi oyo okoki koleba matondo mingi papa journaliste pour la deuxième indépendance c'est pour na makanisi ya bato ke RDC tosangana tozala mutu moko po force ya monde kouta soki wapi kouta na lobi non likambo moko ekotikala kosalama te na bosangani ya RDC po na force ekita na RDC na lobi encore non c'est-à-dire N-O-N pourquoi parce que na lobi non force ya mutu eutaka na kilitiri oya bakoko na ye mais siko na RDC ekosala kilitiri nini tozali na 450 etini bakilitiri ebebo awa na Kinshasa na bawumbu ezali mabele ya bakongo mais ye moko mokongo azoka kosala kilitiri na ye te bageni na ye te baancetre na ye te sikoyo oyo awuti na baluba awuti na bangala awuti na baswahili aye kosiege na Kinshasa alingi koyekola kikongo ya bakolo mabele te akolinga pete bongo sikoyo bageni wana force wana bakopesa yango ndenge nini botika ignorance dans le monde spirituel force ya ethnie evo ya
famille ezalaka na ba clan biso na tango bukoko na biso ezali na ngana longwe awa na Congo Central nazokende na Angola nakomema provision te mboka nyonso nakokende soki nayoki posa mai nalobi kombo alobi ya clan ya tata nanga clan ya mama nanga clan ya koko nanga bango ntango bayoki nde bana biki no ka famille ya tata na yo ye wana oyo ya biso famille ya koko na yo ye yango wana soki nalingi nakende kofanda na famille ya koko nake kofanda famille ya tata nake kofanda mais sikoyo force ya RDC ekosangana ndenge ni d'abord mutu azoloba chiluba oyo azoloba mukongo akoyoka te mutu azoloba kikongo muswahili akoyoka te force wana ekosangana ndenge ni moyen eza lokola tout de babel force ezalaki ntango ozalaki liloba moko ntango akaboli kaka maloba na bango force epesa nini ekotimai matelo mingi topala kasi toyebi te soki ezali na rapport na makambo oyo etali indépendance ya bolimo oyo bakolobelaka biso tozali na 450 malamu tozali mpe na mboka oyo ezali na 5 langues officielles oyo ya Congo tozali na français toza na Congo toza na lingala toza na chiluba toza na swahili kasi totali malamu français ezali monoko ya banoko mais soki totali lelo malamu soki totali lelo oyo okomona monoko ya banoko nde eza kosangisa biso nyonso esika moko banoko yango bakolo monoko nde baoyo bakonza biso baoyo babeta biso fimbo bakata biso maboko batumba ndako na biso banyokola biso dembula ebembula me minoko na bango nde eza kosangisa biso mokolo ayebi français moswahili ayebi français mongala ayebi français moluba ayebi français mais moswahili soki oyebisi elili kikongo wana ya biso mongala biso oyebisi swahili wana ya biso bokamwana yebisa biso nano biso likanisi nekozala ndenge na place wana mpe ndenge nini monoko ya bapaya wana esangisi biso nyonso mais na oyo etali biso ifo biso na biso tozala ndenge matondo mingi papa journaliste biso tozali ezali mosala ya molimo oyo molimo atindi tokoki kobomba te fo tobimisango nde na nkwasa français ezali monoko ya bafrançais chiluba ezali monoko ya baluba lingala ezali monoko ya bangala kikongo ezali monoko ya bakongo swahili ezali monoko ya bashwahili yebisa ngai papa journaliste tolanda mundele oyo autaki na France amemaki français awa po ayekosa biso français mpe tokolanda tata nzambe oyo apesaki biso monoko ya kikongo po toloba kikongo kolanda nzambe oyo alingaki biso tozala baminoko wana ok soki tolandi ye nyonso ezokobebela esika tolela miel nde place totika mbeli ya puissance yango tata nzambe apesaka punition na mutu oyo ye akonseye te yango atindaki na ngonga oyo bakonseye oyo babengi bantumwa bangunza po baya kotalisa likambo na likambo ndenge yango ezali alo balangi wana ezali kobebisa biso soki nazoloba na lingala c'est parce que soki mutu akei na mai mutu akobimisa ye na mai esengeli akota na mai po abimisa ye yango sikoyo bakongo nyonso base plonge na lingala yango nazosala baémission na lingala me batindaki biso te mpona koloba lingala me batindaki neti ngai mpona koloba kikongo e batindaki profete ya banduba mpo aloba chiluba profete ya bangala mpo aloba lingala profete ya baswahili mpo aloba kiswahili profete ya france mpo aloba français bango bazwili français bayeli biso mokolo nini bakosadapte na langue oyo ya biso bakongo bakenda mokuna mpo bango bayekofanda awa bango bayeli biso kaka langue me bango nde bafandaki awa basaki langue na biso omemango kuna so ubavuna na me na Somadi. eloko ekobongisa Congo Afrique na monde chaque peuple azongela ancestral na ye mokoko na ye oyo tata nzambe apesa kati na ye soki azongeli eloko wana te eloko moko ekotikala kobonga awa na mokili te tito kokota na destruction oyo babengi déluge nakanisi si je ne me trompe pas nani Mobutu alobaki ke après moi c'est le déluge et tozomona mpe tozopusana kuna po toyokaki ye te tokomprenaki ye te ke après moi c'est le déluge mais yebeke mpe akoki kokokisa eloko wana te fallait à partir ya ye
ntango alobaki bakoko bazali nsima na nga fale ayebisa bamindele communauté internationale ndenge bakabolaki bagato na Berlin fale baya kozongisa bagato yango mpe na Afrique. Royaume Congo ezonga Royaume Congo, Empire Cuba ezonga Empire Cuba, Empire Lunda ezonga Empire Lunda. C'est ça le vrai problème de l'Afrique, dans Congo, dans Afrique centrale. Matondo mingi bandeko batali pe balali, ezali okende bezala kushike kwa kutenza. Palango. Et ba makapala kutumbango lobaki tokozwa indépendance ya Mali. Oyo kozala ya molimo. Indépendance wana biso tozali ko attribuer yango na bayeba bota makala kombo. Oyo bengi banaba balongo. Oyo ozali lelo litu. Kasi toyebi malamu ete le 30 juin, mbele apesa biso indépendance administrative. Ça veut dire quoi? L'État. Pouvoir pour la République. C'est quoi il faut parler? Mais nous, il nous dit que nous avons des bandits pour la vie. Nous avons des bandits mindeli ndombe. Nous avons des kodondwa korenye bisikana. Et donc il ça les alliés à la paix. Basa la musalo yo kokonza batu ko mema batu tina indépendance. Matondo mingi papa journaliste pour la deuxième indépendance. Soki Mfumu Kimbangu alobaki ke toko soit indépendance, mais indépendance wana toko bénéficier na yangote au moment ya poso moyindo ezalaki nanu prêté. Pour l'air des poissons ezalinde Israël a zako diriger monde. Italie a vu religion, Amérique a vu politique. Yango alobaki ke tokozwa indépendance, mais indépendance ya molimo ekoya, na kati indépendance ya molimo ekozala na politique, na religion, et na science, technologie. Mais ça tolobi ke pona kozwa indépendance wana tokozela nano être puissant. Molimo wana ya puissance ekoya. Mais molimo wana ekouta wapi? Tata Nzambe a préparé nyonso asalaka eloko moko te ya kotinda biso kati na mokili. Nyonso ya pesa biso na mokili. Mais biso nyonso oyebi ke na nzela ya bana balongo les enfants saints Simba Nzuzilandu, Lukombo Tsukula Katumi et tout ainsi de suite. Bangonde bayaka na puissance. C'est toujours la être puissance. C'est puissance oyo euta na bango na ba grotte, na ba ravin, na ba montagne, na ba carrefour, na ba bifurcation, bisika nyonso ba bana balongo ba uta ba pasa utaka. Puissance yango na teko teko kitisa. Ekoya kana ba Congo te, ekoya na ba tribu nyonso, na bikolo nyonso, na ba mindele ba japonais, ba pasa bazali. Na continent d'Asie, ba pasa bazali. Et ainsi de suite, dans le lobby que indépendance wana ya molimo, chaque peuple a conservé la trois trinités, a conservé la politique ancestrale. Oh, dans la pesa katina bango, a conservé la religion ancestrale. Oh, dans la pesa katina bango, a conservé la technologie ancestrale. Oh, dans la pesa katina bango. Ba yende ba koloba keno, mundele si asali munduka, asali nani mutuka, asali avion, biso to sala susuni. Mais avant mundele asala nani avion. Par contre, on a mis son temps de déplacer qui était déplacé. Mais c'est pas qu'est-ce que ça dit. Afini qu'est-ce que ça dit invocation à mettre en mota mazo kende. Mon Dieu t'a dit que déplacer dans bango les années ça va accidenté par le que c'est la sorcellerie, c'est mauvais. Or kende c'est le vrai transport. Oh il y a ça accidenté. Aux assis na okoma. Poti ozo kende, yomo ozo kende na makoli na yo invocation na makasa on se déplacer. Au komi puis au place au kende. Vous allez détruire la nature. Vous allez détruire la nature. Vous allez chauffer, vous allez sa forme, mais vous allez utiliser la nature simple. Ok. Now it is not. Tant que tu as dit na Égypte, pour construire la terre promise, c'est comme qui na Bakongo ya bomba. Quelque part, kunande esengela kito katsa maya munene. Saki bakoko na biso bakatsa ki mai wana etoko. Etoko eza na poya kosimba na charge ya mutu. Etoko eza na mute. Mais ezalaki puissance ya bana balongo ko bautaka na mai na ba grotte. Donc biloko no se pesemi la bango. Mai etosi bango. Yes. Mabele etosi bango. Ingeta bebe etosa bango. Na ya moto etosa bango. C'est bazali complet. Très très complet. Yango Kimbangu alobaki
mayela mokili ekosila. Kasi pala nous on a négocié ça biso to confirmer que mayele ya mokili esuki. On a dit le suki. Voilà. On dit ma qui était un jour sous pour la possibilité. Na mboka Congo, on va assister à la consultation au Congo. Parce que c'est ça le de 45. Oh, il va que ça me dit sous la français va le baka. La répétition ennuie. C'est-à-dire que la idée de Jacques. Parce que mon boulot va baya. Tellement que bazongi na mingi. To mona résultat ezali to lobi. Ba kozi ya mboka ba komi na esiko kimbango lobaki mayeli ko. Apara ni bana sima to baki pesa mayelo ko yaki. Well, Matondo mingi papa journaliste. Bona profesa mayele. Kizingira ko yuta no sibiro wa mafusa. Na evite esiko yo. Na evite soki antilope au kitana mai kwa kena opesa. Mbisi ya mai Thompson conseil. Bazale ni ngo. Epona ni. Ngai naza mwana molimo. Soki na lobi na molimo kelelo mbule kobeta. Esi yako ndimango. Na yango tolobaki mukolo automatisaki drapeau ya sanza. Sanza epese melaki. Ba professeur bimaki ebelete. Na yango tolobi maître Elisa lobi ba kai sali ya nzambi ya nzambi. Mais osenga bango baza na problème ite bazo sala ba concentration. Bo bazo luka les voisins moyens pour na ko luka peuple arozwa kimia ndenge nini. Mais le grand problème kuna ndele pa ya mundele. Biso soko atakende na mundele. Si tutane biso kelende ba mundele. Bango ba ko sutora keno oh. Donc makambo zalaki ya kubongo quelque part. Mundele ndeza na makambo union internationale. Union communauté internationale. Makambo bongisa na Allemagne. Na Berlin ya kuna nde. Tozo solo kati na bango. Tozo yebisa bango. Ah voilà. Tango na biso siko yeye. Basa na attention. Sinote bakosila. Ils vont terminer. Na kanisi. Pona likambo ya suka. Soki mutu asali mabe. Na likambo. Pona ko réconcilier. Esengeli asokola mabe wana. Pona pamba te. Na place ya zo punition. Punition moye zala ezate. Bango moko ba français ba loba na langue na bango. Une faute avouée est à moitié pardonnée. Mais bango ba mindele balela kana Afrique. Bango ba mindele bakozaka na Afrique. Sikoyo tango ezokende kobeba na l'air de verso na l'air de poso ba renyak na l'air de verso tango ezokende kobeba. Basala sous force charnelle pour se protéger. Ceux qui va koyoka te ba konja basala la force spiritualité pour na kozongisa. Oyo nso ba détruire na Afrique. Bakosila. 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 Ok, c'est tu. Tira. Parlant de répéter autant de fois, Bakosila. Biso beto sisi na kolora boye. Tokosuki sa magazine aventure Kimbangu net aventure ya lelo na kolora boye. Kobanga ezali fléau oyo mokili mobimba. Ezali konyoka malikolo na yango. Soki Kimbangu alongaki etumba na ye mpona kokambola miya moto moyindo po Kimbangu abangaki. Lelo oyo papa nando ekotalisa biso ete nzoto esalama mpona kobanga me bamilimo oyo bazalaka kuna na likolo soki baye koinvestire nzoto na biso bato nde kobanga elongwaka. Nzoka nde kobanga ezali konyokola mokili. Biso na centenaire ya Kimbangu oyo ezali kobelema lobi awa baza kosenga na biso tozala na courage. Tolongola kobanga. Chaque tongo za kolokola mukana ndako na yo abao mukana ndako na yo loba na kobanga te. Soki tozali na héritage oyo esengeli opesa na bana na yo te héritage ya kobanga. Eza eloko mabe tala epai wapi. Longola kobanga ndeko nanga Zapazana moyo Longola kobanga ndeko nanga Zapazana moyo Longola kobanga ndeko nanga
soki tosilisi na yango longola kobanga ndeko na nga Kimbangu Zabo nabanza ici tolobi merci na bino nyonso ndenge boasiste biso na émission na biso merci na Mutukamani makile ndikoyaya Kamani makile ndikoyaya Kimbangu yani the prophet Africa. People, Bino, Bobengami, Bino the Malabi Bosa politician. Boye Mandenge ya Kota Musaka Kumbo. Boye Mandenge ya Kota Musaka Afi. So mile Kisengelanga. Sima Udoko. Moya mpadi Lumumba yani mwana ko Histoire africaine zamolayi Lelo tozana solution niniye Tobanda basi na bobebe Tokoli nango kokufa kutunyama na zamba Bonanga ina boyi na kima ka mathématique les jours là na discipline mathématique na vandi pe na miki ko effectuer na kamre to les mathématiques za laki nango pete boyi biso za ko kima ngo oyo ya pete uti wapi